Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Matonda kolanda basangwa lingala na nzela magazine proche te Kinois Kin Live boye malamu ba papa mama bana Kinshasa basango na mukuse yango yo financement to prise en charge ya akon nambula mata de Congo démocratique Dr Jean-Jacques Muyembo Tanfumu mokambi ya comité multisectoriel le bundisaka bokono ya coronavirus asengi implication ya mokonzi assemblée nationale Christophe Mbosonko de Pwanga pour mbula mata di ekolo aeba na kozwa structure wana en charge ezali jeudi oyonde baye kolia 6e des humanités basukisi mo mekano ya examen de édition 2022 mikolomi nei sima ya kosala ba examen ya ndenge na ndenge na cadre ya ba matière o elengela maki baye koli o basukisi malakisi ya se bazali na ilikia ya kolonga ba diplôme na bango mikolomi zali koya mbula matadi ekolo Congo démocratique alingi kopesa gestion ya ba parc pe ba aire protégée ekolo Congo démocratique na mapinga FARDC pambate ba M23 bazali coopérer na zone oyo ezali aire protégée pe patrimoine ya UNESCO simako contre le ville ya Kinshasa ekolo RDC Afrique pe mokili toya kaliboso na bino pona hotel sama sotokuta na kinango ignorance à la terre moko na moko ayeba bokobe masolo de tolobi Kin Live magazine proche de Kinois. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Ba papa ba mama bana Kinshasa mbote bipai biso bozuli bakwa kolanda manaka Kin Live ezala na Congo démocratique topé na malongo édition lelo ekofungwama na bansango oyo Kobongo la forum parlementaire ya SADC na parlement ya SADC Christophe Mbosonko de Pwanga azali kokoba na kosala plaidoyer asili kosenga lisungi na mokonzi ya mboka ya Seychelles Wavel Mankawan ezalaki na liyangani bazalaki na ye na nzela ya visio conférence mikolo moke yambo ya makita ya SADC ekofungwama na sanza ya août na engumba mokonzi Kinshasa. Kobongo na forum parlementaire ya SADC na parlement régional de moko ya basujet ya motuya et simbaki jeudi 21 juillet 2022 réunion virtuelle ya forum parlementaire na bokambame ya mokonzi na yango Christophe Mbosoko de Pwanga mokonzi ya ndako ya bakelmibe ko ya ekolo Congo démocratique oyo asengi na président ya Seychelles Wavel Ramkalawan mobengami ya liangani oyo ya kopesa bango maboko na likanisi yango Christophe Mboso ayebi na kosenga na mokonzi ya mboka Seychelles na kombo ya lisanga oyo azali kokamba ete ayeba na kokoba na kobunda pe kolobela likanisi oyo na ba homologue na ye na sommet ya SADC oyo ekolengelama na engumba mokonzi Kinshasa na sanza ya août 2022 président ya forum parlementaire ya SADC akopi na kopesa matondi na Wavel Ramkalawan lolenge atalisaki motuya ya kobongoma ya forum parlementaire na parlement régional na libako ya sommet ya SADC na Lilongo na Malawi wapi projet oyo ezalaki adopté Christophe Mbosoko de Pwanga ayebi na koloba ete libanda ya SADC oyo kaka azangi parlement régional ba région mine ya Afrika bazana yango pe bosenga ezali komona parlement panafricain kokokisa ba parlement régional mitano nyonso wana na bosenga ya komona Afrika kotelema pe kobunda contre ba injustice nyonso ekomelaka bikolo nango boyiba ete kobongo na ya forum parlementaire ya SADC na parlement régional ekopesa makoki ya kondima mibeko ya ndenge na ndenge lokola kotelemela mariage précoce pe ya kotombola secteur socio-économique ya Afrique tolobi Tibokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Totikala na Assemblée nationale kasi na likambo etali prise en charge ya akon na mbula mata de Congo démocratique mokambi ya comité multisectoriel le bundisaka bokono ya coronavirus professeur Jean-Jacques Muyembo Tanfumu ayebi na kosenga implication ya mokonzi Assemblée nationale Christophe Mbosonko de Pwanga po ete mbula mata ya ibana kopesa maboko na structure owana. Simanzanga ya jeudi onanda kunaya musala ya Palais du Peuple, mokonzi Assemblée nationale Christophe Mbosonko de Pwanga ayambi délégation ya Académie congolaise des sciences akona mukuse na bokambami ya Dr Jean-Jacques Muyembe, mokonzi ya INRB pe mokambi ya comité multisectoriel ebundisaka bokono ya coronavirus bayaki komona mokonzi ya ndako bakeli mibeko kolo Congo démocratique lokola autorité budgétaire
pona kosenga lisungi na ye na ntina ya etamboli malamu ya ACO oyo ezalaki inauguré na mars 2021. L'académie n'émarge pas sur les budgets, n'est-ce pas, de l'État, et nous sommes venus voir le président si nous pouvons donc à partir de maintenant émarger sur le budget de l'État, parce que l'académie en fait c'est un organe qui est au service du pays, au service du développement, n'est-ce pas, du pays. Pour ça, il y a des académiciens au Congo démocratique. Ezali était ACO ezala na se ya protection à mokonzi mboka pour epesa maboko na ntina bofulu ki ya ekolo na mambi matali boyebi to science, culture, paix sociale et ici professeur Moyembe Tolobi Tiboko Yoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Nalobaki yango na ebandeli mbula matali ekolo Congo démocratique alingi kopesa gestion ya ba parc pe ba aire protégé na mapinga FARDC pamba te batomboki ya M23 bazali ko sala mubulu na patrimoine ya humanité kasi molongo mobimba evandi kimia na nzela ya point de presse o azalaki nango elongo na ministre ya communication pe média ministre mokambi ya tourisme Modéron Simba atalisi détermination na ye ya kokende kino na suka. Ekolo RDC etelemeli hypocrisie ya communauté internationale pe bokeseni na o etali bitumba Rwanda zali kobundisa ye na nzela ba M23. Liboso ya ba pranzisango na briefing ministre ya communication pe média Patrick Mouya alengelaki mercredi, ministre ya tourisme Modéron Simba atalisi ete bitumba ezali kosalama na parc ya Virunga o libanda ya kozala na mabele ekolo Congo démocratique ezali patrimoine ya humanité na UNESCO. Kasi molongo mobimba evandi kimia nzoka kobika ba M23 na ba aire protégée ebomi tourisme ekolo Congo démocratique o evandi mingi penza na visite ya banyama bazamba pe bibale ezali kobebisa bisika bagorille ya montagne babikaka kokata bazamba koboma ba eco-garde pe population ya nzinga kasi communauté internationale avandi kimia nzoka na bamboka mususu bisika patrimoine ya humanité ezali soki aningani batelemaka Emile Eli ministre ya tourisme lelo na mboka Rwanda bikolo nyonso ya Afrique esangani ezokolobela protection ya ba aire protégée biso Congo lokwa tozaka na Tour Eiffel te lokwa tozaka na ba statue ya liberté te produit touristique na biso ya munene eza écotourisme donc visite ya ba aire protégée na biso et yango biso lelo to telemi bino bato oyo bosangani boyebaki lelo makambo oyo bozokolobela kuna awa biso na mboka Congo bandeko wana kaka baza ko soutenir bato oyo baza ko boma aire protégée pa na biso na banyama na ko kata banzete na kati ya réserve wana o réserve wana eza ya biso kaka te Congo epesango pona mokili mobimba o babenga patrimoine universel. Modéron Simba alaki kosenga na conseil des ministres pour ete mapinga ekolo Congo démocratique ezwa bokambi ya ba parc ndakisa ya Virunga. Si rien ne change, eh ben ça serait au regret de nos partenaires. Moi comme ministre des secteurs, je vais proposer à ce que la gestion de ces aires protégées passe de la même manière que la gestion de nos administrations qui sont passées de l'administration civile vers l'administration militaire. Ba partenaire ya RDC babengami ya kotelema pona kokota likambo bitumba oyo pamba te soki bakobika kana kimia mbula matadi azali na makoki ya kosenga parlement azwa mibeko po RDC ebotolanda kisa parc ya Virunga na molongo ya patrimoine ya humanité. Boyeba ete na ngonga ba membre ya mbula matadi mibale o bazalaki liboso ba panzisango na Rwanda bikolo ya Afrika basanganaki na makita wapi bazalaki kolobela tourisme. Tolobi Tiboko Yoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. UDPS na nzela secrétaire général Augustin Kabouya babi na koyanola na maloba ya Jean-Marc Kabundo président AI ya kala ya parti présidentiel na maloba ya Augustin Kabouya ebi na kotelemela ba contre vérité Jean-Marc Kabundo akabundo aibaki na kobimisa na mise au point na ye Augustin Kabouya atalisi ete Jean-Marc Kabundo asila kozwa mosolo ebele o elekima kokina ye
pe lisusu kobotolo bakare minier ya batu babengana ye na lingomba politique IDPS kolandisama na moyibi ya misolo ya achat ya bakarte de membres. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Bayi Congo démocratique babengami ya kotika mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi Tshilombo pamba te bokambi na ezali kopesa elikia te ya kokende liboso mbela ya Frank Diongo mokonzi ya lingomba politique MLP liboso ya bapanzi sango wapi asali ba révélation ya ndenge na ndenge ndakisa na likambo ya botongi ya port en eau profonde ya banana. Mokonzi ya MLP Frank Diongo atelemeli mabunga ebele ya régime Tshisekedi ezali na bokonzi na mboka Congo démocratique. Mercredi 20 juillet 2022 na centre interdiocésain na libako ya bobimi na mpwasa ya rapport ya évaluation ya misala lingomba politique na Yehuta Bokela Minango, député national ya kala oyo atalisi tableau sombre ya pouvoir ezala na promotion ya démocratie na état de droit, économie, gouvernance, guerre na est, éducation, diplomatie pe bongo na bongo. Na koyoka Frank Diongo, libanda ya bilaka o ekoma propagande, baimboka Congo démocratique bazali komona polité. Pona ye gratuité ya malakisi esimba te, po balakisi bazali na traitement ya malonga te, pe bitelo ya malonga ezali te na mboka. Misolo mbola matadi azali kolobela performance mbala na mbala, mbano na yango ezali komona na te na peuple. Liboso ya bapanzi sango ya Congo démocratique pe ya libanda ya mboka, Frank Diongo atelemeli pe makanisi ya moyibi to détournement ya misolo ya projet ya botongi port en eau profonde ya banana o ezali estimé na 1,3 milliard de dollars américains pour na mokonzi ya MLP. Procédure etosa mibeko soki mokete. Eza projet ya malamu makanisi ya malamu mais ndenge basaleli yango ebuki mibeko ezali lokola pona kozwa mosolo ya mboka pona kutia na mabinga ya bato. Port en eau profonde ya banana et ali société ya bato bauti na Dubai na société ya Congo l'état congolais na 30%, bato ya Dubai wana 70%. Ndenge basali yango babuki mibeko nyonso. Projet eza ya 1 milliard 300 millions de dollars. Mais ndenge eza wana na projet wana soko tale komi ya modèle wana okopesa mulite na bengi pakala yaka na peso marché wana. Mibeko ya mboka esengi te, il faut kobekisa bato ya mokili mobimba pona kotalo aza makanisa malamu oyo mboka ko profiter nango. Basala yango te babuka mibeko ya mboka. Donc bapesi ba copain bato bayebi o bapesi ba commission ba corruption. Soko osali projet o babinga le poto de gré à gré. C'est-à-dire que projet comme na modèle mboka modèle wana e kopesi mutu obelelité que ba société nyonso na linga sali kamba boya oyo aza makanisa malamu na nde akozwa mibeko esali basali yango te nde soupçon ya corruption na détournement eza na kati na contrat yango eza contrat ya 50 ans boyeba yango 50 ans na contrat wana l'état congolais aza na droit te soko mutu wana aza na mbongo te aluka mutu musu eza droit wana te. Kolobelaka misala ya 100 premiers jours ya mokonzi ya mboka Frank Diongo atalisi ete nano esili te bayi Congo démocratique basengeli koyeba koleka 450 millions misolo Amérique epesama ekenda wapi pe sala nini na nyonso mokonzi ya MLP Frank Diongo abengi ba Congolais ya koboya Félix Tshisekedi po pole ezeli komona na te na bokambi na ye tolobi Tibo Koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Ezali jeudi oyonde examen d'état édition 2022 ebina kokanga bikuke na Kinshasa bayekoli o balekisi ba examen ya ndenge na ndenge batalisi ba assurance ya kolonga ba diplôme na bango. En tout cas, nous avons y à bosser. Je ne dirais pas que cette année nous allons vraiment échouer. Cette année il n'y aura pas vraiment les néants. Nous croyons à ce que nous avons pu fournir comme effort. Oui, les examens s'est très bien passé. Disons plutôt que hier c'était un peu difficile parce que c'était la maths et la physique, mais on s'est quand même débrouillé. C'était un peu difficile parce qu'il y avait beaucoup de choses qui me compliquaient personnellement. Mais du moins, d'une manière générale, ça s'est très bien passé. Souhaiter toujours quitter le monde des uniformes à présent se fait.
Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Spoliation, il y a grand séminaire Jean 23 dans la commune Yangalema. Fridolin cardinal Ambongo, archevêque métropolitain à Kinshasa, a bien na kotele mela bizeliwana oyo a qualifié ya ki banditisme d'État, pambate bakombo ya ba personnalité minene na mboka esili kotangama ba catholique ba telemi poete mabele na bango ekende na maboko ya moto mosusu te. Grand séminaire Jean 23 ezomi na commune ya Ngaliema na Ngo mokonzi Kinshasa ekote kamate pe moto moko te akozwa yango na makasi maloba ya cardinal Fridolin Ambongo na libako ya kokita na ye na site oyo ya 9 hectares ya grand séminaire ya Jean 23 oyo ezali na nzela ya kozala spolier na ba personnalité ya minene ya ekolo Congo démocratique. Tata cardinal Ambongo atalisi ete bizaeli oyo etelisami ki banditisme d'État pambate baye basengeli kotosa mibeko bangonde bazobuka yango ekosenga na moto ayeba kosala mosala abengami kosala. Cardinal Fridolin Ambongo azalaki ye moko te akitaki na site oyo elongo na ba archevêque auxiliaire ya archidiocèse ya Kinshasa oyo batalisi na mongongo makasi ete mabele oyo ezali ya église catholique wuta époque coloniale. Nous sommes venus aujourd'hui pour faire une descente sur terrain sur cette partie de notre parcelle de la concession du grand séminaire de théologie Saint-Jean 23 qui est convoitée par des personnes non autrement identifiées, mais il y a des noms des personnes qu'on cite, qui prétendent que cette partie leur appartiendrait. Ce qui est étonnant, c'est que ce terrain date de longtemps. Donc de nous tous qui sommes ici, personne n'a l'âge de ce terrain, depuis que ce terrain appartient à l'archidiocèse de Kinshasa. Ce terrain existe depuis longtemps, il n'a jamais posé de problème. Autre chose que je voulais ajouter, les gens qui prétendent avoir une propriété sur ce terrain, ils ne brandissent aucun document clair. Ils disent ça, mais après lorsqu'on les coince, on entend citer les noms de John Nyakero, on entend citer les noms de certains magistrats de la Gombe, on entend citer les noms d'un certain monsieur Gabriel Bondo qui est de l'ANER, qui envoie ces gens venir déguerpir ceux qui sont ici ou faire sortir leurs biens. Donc ce sont des gros poissons qui sont là derrière. Et cette histoire doit éclater. Nous sommes prêts à aller avec cette histoire devant la justice pour que justice soit faite. Boeba été maître Katoko Okito avocat ya spolière azalaki na mokanda oyo endimamite na conservateur ya ba titre immobilier ya Ngaliema oyo atelisi koyeba kaka mokanda ya église catholique. Pona kosukisa Monseigneur cardinal Fridolin Ambongo apesaki mitindo baeba na kotonga mur ya clôture Tulubi Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Na etuka ya Nord Kivu, deux groupes ya babandi bachami maboko na ville ya Goma batasamaki na moyangeli etuka général Constant Di Makangba o abengi justice militaire aiba na kosala musala na ye. Mokonzi ya police etuka Nord Kivu général Aba Van Yang nde atalisi masanga ya bato na mobulu oyo na moyangeli etuka général Constant Di Makangba. Lisanga ya Yambo ezali ya babandi armé ekambemi na Rwandais Olivier Maïche o kutu azali na mbana ya liboso te. Elongo na baninga na ye bayibaki na quartier Katinga wapi bazokisaki bato bapota pe bayibi biloko ya salle de jeu. Ba poste téléviseur kutu etekamaki déjà na quartier Mabanga na mama o bozali komona. Olivier avec tous les biens, la téléviseur et beleko tukoleka 5 à 6 motos, on a envoyé l'auditorat médical. Maintenant, il y a un coup qui venait de se passer il y a 2 jours. Le coup se passe il y a 2 jours, moi je lui dis suivez ça très bien et tout ça. Il y a eu même encore échange de coups de feu avec les patrouilleurs. Maintenant le commandant m'appelle et me dit non, nous venons de tomber sur ce groupe. Et le groupe est quel groupe? Encore un groupe à Olivier. Et vous voyez Olivier. Moi je regarde Olivier et dis Mouton il est sous. Olivier est un étranger, d'ailleurs qu'on a envoyé Olivier à Biminde Geni. Gouverneur militaire Tuka Nord Kivu Constant Di Makangba a bengi justice ya mapinga ya kosala musala na ye. C'est pour mettre des ordres dans notre pays, pour tuer. Et vous êtes sans cœur, vous savez ça. Bande de génocidaires. Vous êtes sans cœur, vous savez. Et les Congolais n'en ont pas besoin. Monsieur,
Les Congolais n'en ont pas besoin. Les Congolais est un peuple hospitalier. Nous n'avons pas besoin. Lisanga amibale ezali ya miyibi ya bamoto oyo basalaka policier moko na civil. Tolobi Thibaut Koyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Processus ya bozwi mangwele na ekolo Congo démocratique ezali kotambola malamu pamba te na moya lelo 3,7 millions ya bakongolais basili kozwa mangwele mpona kobundisa bokono ya coronavirus atako ezali moke. Campagne ya bopesi mangwele ekozala lancée d'ici le 1er août 2022 mozali koya na 10 provinces ya ekolo Congo démocratique wapi to ya vaccination ezali moke. Annonce salemi na bakambi ya comité multisectoriel ya bobundisi coronavirus. Les lots ont commis à 3,7 millions de bateaux, on a vacciné au moins 12 moko. Et puis on a 2,4 millions de bateaux complètement vaccinés. C'est-à-dire que les Mongoliens sont mis pour le vaccin ou bien les Moko Johnson & Johnson. Donc, la situation est malade. Parce que tali place il y a 3 mois, il y a 800 000 personnes qui sont vaccinées, 12 moko. Et puis 400 000 personnes qui ont 2 doses complètement vaccinées, les autres comme le million. Donc, c'est-à-dire la situation est bonne. Mais cependant, comme dans nos places, il faut tous à la tête. Couverture, il y a beaucoup de mobimba, et ça est vraiment très faible. Il faut tout ça vraiment makasi poto matsango. Tout ça opportunité, c'est que la province, bazako planifier basa activité na mango vaccination, au moins 10 provinces et ko vacciner ko bandalelo ti le 1er août. Dans au moins 10 provinces et Kinshasa paysan na kati ya province wana. To bi logo la prof alobi que baka ezo mataka na poto même nazi paysan ko matande place to zwaka o baka nyo ezaka importer et ya kana mboka na biso mais bango bazama là parce que couverture na vaccination eza likolo et comme ba 70-80% non baza vraiment likolo makasi. Biso toza na semi pe toza na 4,4%. Eza vraiment assez. Donc il faut tout profiter de l'opportunité de la campagne pour sensibiliser les en tout cas pour profiter de vaccin. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Na basango ya masano lina foot ebi na kopesa sika awa nzela na football club Renaissance du Congo aiba na kolengela assemblée générale na ye mokano ezwami na libako ya liyangani kati na Lunafoot pe comité dirigeant ya bana fibo na bokambami ya maître Bilu Maluwa Cléophas oya bengi ba jamais sans vous ya ko privilégier intérêt ya football club Renaissance du Congo kasi ya batote. FC Renaissance du Congo esengeli ekende liboso pe elonga ba défi na yango nyonso maloba ya président ya Lunafoot Bosco Mweu na comité ya FC Renaissance du Congo na bokambami ya maître Bilu Maluwa Cléophas na lianga ni na bango wapi bayaki kosenga nzela pona bolengelami ya assemblée générale na bango Lunafoot et pesi nzela pe maître Bosco Mweu asengi na bana fibo boyokani. J'attends la saison prochaine une très grande équipe de Renaissance mais ça passe par l'organisation. Boyokana pour tirer le papa maman. D'équipe en gestation, mais oui, on va bonne chance pour la mission. Merci. J'espère vraiment que ma carrière aussi. Pour nous kozala na boyokani malamu na bana Renaissance, président de coordination ya FC Renaissance du Congo, maître Maluwa Cléophas, ayebi na ko rassurer na ba jamais sans vous bolengelami mikolo mizali koya ya assemblée générale pe abengi banso ya kotia intérêt ya club na bango liboso. Nalinga kozala nga moko te. Na préférera kotamla na bakolo équipe. Bopesa kingai moi délégation ndambo ba représentant na bino. J'étais avec eux. Tokomi tomona ni na bakonzi ya Lunafoot. Tosololi malamu. Ba expliquer biso pona nini moi suspension muke wana ezalaki. Baza na raison. Na koyoka yo personnellement toyoki bango baza na raison. Biso tozokoni. Ce qui m'autoyait, problème, hein? Merci beaucoup. Ce que je peux vous demander, les gens de Kimia. Ba membre nyonso ya comité, na ngai, na babi, na kindembi, na mboyo, na amei,
na Kankolongo, Chimanga, tout le monde. Bino, je vous charge de sensibiliser tout le monde. Beba été comité Maloua et komina suka ya mandat et pesamelaki bango ya 6 mois wapi mokumba ezalaki ya kolengela ba élection oyo ezali na nzela ya kokokisama tolubi Tibokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Totikala kaka na bansango ya Masano Daring Club Motema Pembe Ngumba mokonzi Kinshasa esili kozwa mokonzi ya Sika Paul Kasembele oyo akokamba DSMP kino 2025 na malobana ye liboso ya batupa maros na Safari Beach abengi banso na bolingo pe bomoko na ntina kotombola équipe. Safari Beach na comédie selende cadre et pour makina ba tupa marosi ya Kinshasa pour kolengela ensemble général extraordinaire pe électif wapi 200p et puis na ko pona mokonzi ya Sika pe comité ya Sika na bokambami ya conseil d'administration ya Club Vert Blanc ya ngwa mokonzi Kinshasa Paul Kasembele nde aponami na 44 voix sur 44 mokonzi ya coordination ya Daring Club Motema Pembe pour na ba saison misatu ezali koya na maloba na ye mokitani ya Vidie Chimanga Paul Kasembele abengi balingi 200p na bolingo na kotosa slogan na bango uniforme est imbattable mokonzi ya coordination ya Sika ya 200p alaki kopesa na Daring Club Motema Pembe permanence pe siège na boulevard du 30 juin na commune ya Gombe pe lisusu bobimi na poisa ya Etando pour na club pe Daring Club Motema Pembe ekozwa bokambi pour na bambula mitano ya stade Cardinal Malula X24 pene ya maison communale ya Kinshasa. Paul Kasembele atalisi été elongo na comité na ye bakoyeba na libako ya assemblée générale ezali koya kotalisa na poisa budget pe plan d'action oyo bakosalela na mandat na bango asukisaki na kosenga bolingo na kati ya batupa maros pona kotindika club na bango na liboso pe lisusu asengaki na ba administrateur pe ba président nyonso ya kalabaleka na 200p ya kopesa maboko pona club oyo bandima na motema libanda ya Paul Kasembele président ya coordination ya Daring Club Motema Pembe reste ya comité ya Sika Sami Boye secrétaire général Martin Chimbalanga trésorier Salem Kasembele premier conseiller section football Émile Bondeko deuxième conseiller ya section basket Eric Kalala puis troisième conseiller ya section volleyball Arlen Kassamba Tolubi Tibokoyoka. Kin Live, magazine proche du Kinois. Kin Live, la vie à Kin. Super Optique clinique ophtalmologique moderne ya Kinshasa ebengi bakonya misu na clinique d'Enzami na rond-point ba wapi ba matériel ya qualité zali pour prestation de santé à qualité na $5 ya pamoleki na ba machine nyonso pe oyebi eta ya misu na yo. Kobikisa bokono ya misu na pete nyonso ekomi possible na ngumba mokonzi Kinshasa na nzela ya Super Optique clinique ophtalmologique ya Malonga o ezali na mission ya kopesa population congolaise soin ya qualité ndenge kaka ezalaka na mikili ya poto. Talatina baye na ba matériel ya technologie ya Sika po bana ya Kinshasa pe RDC nyonso bazwa lobiko na ba maladie ya misu lokola bazali na mboka Suisse, Afrique du Sud, tope Inde pambate awa nyonso ezali. Super Optique amemeli bino yango awa na Kinshasa pona kosunga peuple congolais nyonso oyo aza touché na problème ya misu. Et tolingi pour profiter na dépistage oyo tozali kosala bako consulter yo na ba pareil oyo ya Sika oyo yo ezala bana bilenge mikolo pe bampaka a prise en charge ezali ya qualité bana kelasi oyo babandelaka mbala na mbala pona pasi ya komona Super Optique apesi opportunité ya kobikisa misu na bango na 10 000 francs ya pamba osali consultation wapi okoleka na ba machine nyonso oyo ba lunettes ya ba qualité nyonso na prix ya muke nyonso ya ba monture oyo bokoluka ba verre ya ba traitement nyonso oyo bokokozona mikili ya poto awa Super Optique amemeli bino yango et puis mutu nyonso akosomba ba lunettes ya progressif Super Optique abakiseli deuxième lunette ya ofele mokonzi ya innovation na ingumba mokonzi Kinshasa Super Optique akotisi gamme ya Sika ya ba verre babengi Blue Block oyo ezali ko protéger misu contre ba rayon UV et le bus spécialiste ya clinique ophtalmologique moderne Super Optique. Nouvelle gamme ya ba verre
ils ont une nouvelle technologie, ils ont protégé Bisso contre les rayons UV, contre les rayons solaires, ils ont dérangé contre les phares de voitures, ils ont mis lumière, ils ont dérangé les Bisso vers Blue Block et pour trouver solution pour les Bisso. Malo passe na misu et les sous pour na Blue Block et déjà na terrain. Beaucoup de temps nulle part, beaucoup de temps kaka super optique. Super optique. Ils ont mis na rond-point Gaba, na numéro 1, il y a balabala foire, commune ya Ngaba, kaka en face il y a station Kobil, na arrêt il y a bus il y a Zando, Tolobi, Timokoyo. Kin Live, magazine proche de Kinois, Kin Live, la vie à Kin. Tambola na mokilo mona makambo magazine Kin Live MSN Sabino ko sala ba découverte ya ndenge na ndenge lelo to lisusu na bilili ya sika. Kin Live, magazine proche de Kinois, Kin Live, la vie à Kin. Bon mesana pe bokola ko tia commentaire na Kin Live ngwana bino ya ki benga ba voisin benga ba voisine pour Mardoche Mbumbu da milenge la kina tina ko sepesa bino bana kina propre. Is that the best you can slap? Yeah, I feel it. Bagas. Kin Live, magazine proche de Kinois, Kin Live, la vie à Kin. Magazine Kin Live le suki awa tuzalaki ne sengo ko présenter bino ango bomo meseno peto tonzi bino botonzi lolenge bozali ko koba ko soutenir magazine na bino na kotalaka yango tango yeso ezali ko pesa mela bino kasi ko sila bongo tetika to pesa mbotama elamu na Raissa Mola mopanzi sango na CCTV o azali ko souffler na buji moko de plus na bomo inaye magazine Kin Live etombeli mbotama elamu Raissa Mola soki to longaki Kin Live lelo ezali na bokasi ya Fabrice Bengo Israël Bonjali pe Josué Biswese botika na kimia na bota na bino tokutani lobi na bansango ya sika. Kin Live, magazine proche de Kinois, Kin Live, la vie à Kin.